Bonsoir, na ngomana surtout o ekokome la bino, eza wa bino mama mamina, na ye lisusu lelo bomoni na telemi susu kaka pembeni ya cuisine ya ngai. Donc so bomoni na telemi pembeni na cuisine ya ngai, ezo la kisabino ke mama mamina aza na elubu oyo alingi a présenter na ba oyo ya ye. Donc na nyonso tout nazo pesa na nzambe merci pour na souffle de vie oyo apesi biso. Na butu na soti na ngonga oyo ebele balamuki te, ebele baza na bahôpital, ebele bakufi, me nzambe apesi ngai na bino bato bozolanda ngai mpe ma ofele. Pui mwa moke conseil na ndenge ezala kaka toyekola bamama toyekola makambo eza ebele ya kosala, ebele ya kosala. Donc il faut toujours kobakisaka un plus totika makambo ya kokendaka parsi parla kotonga kozwa likambo ya oyo elongwe na France eke Belgique, Belgique eke États-Unis, États-Unis Congolo, oyo mutu moko omemi makambo ebele ebele. Temps eza ebele ya kofanda obakisa un plus na oyo yo ozosala mama. Donc moi conseil mke onalingaki na pesa surtout na biso ba mama foto zwa temps ya koyekola po toyeba mpe koyekolisa bana na biso lobi ya bakokena mabala na bango bafingisa biso te babakisaka mpe mwa un plus na oyo ba mama to ba parent na bango bazolakisa bango. Merci beaucoup na mama Belange. Voilà, na moni mama Belange na Cape Town, dans Town. Donc merci beaucoup mama na question na yo tunaki. Mama mami na olakisi biso makoso, olakisi biso pomme de terre, olakisi biso bleu nyonso. Est-ce que osukolaki yango te to ozwaki yango kaka mote na moto? Mama Belange, réponse na yango yo pona ko gagner temps na zalaki mwa moke noki noki. Makoso nanga nde bomonaki na pomme de terre nanga na carotte nanga matungulu na ngai na sukolaki yango avant ya kolamba yango. Donc biloko nyonso tourne franc kosukola yango avant ya kolamba yango. Donc lelo naye koprésente bino lisusu recette mosusu ya spaghetti. Donc toza awa toza na spaghetti na biso tozali na poivron na biso ya jaune, tozana poivron ya rouge, tozana poivron ya vert, tozalina muscade, tozana kid magie, tozalina ail na biso, tozana matungulu, tozana pena fromage na biso. Donc tozana pena mafuta lelo oyo na koya ko lakisa bino, tozana pena mungwa na koya ko lakisa bino ndenge nini ya ko sala spaghetti na biso ya kolela. Bato mosusu bakanisaka spaghetti okolia nka na ngombe, okolia nka na soso, okolia nka na mbisi te. Spaghetti mpo kokola yango ya pamba kaka na ba legume na biso oyo nauti kotalisa bino. Tozokende na bana deja kolakisa bino noki noki ndenge nini nazo prepare na mbolingwa mobali alandanga na nkunda na leli mobimba nanga présenté babilembwa bolamu Yesu amemi na leli kimia akoma moninga nanga ata misolo ezomonana te na Kongo nazelaki na asiste na lapidation nzoka kitema. Oh, surpris, Jésus m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris, Azaboli moi mon thème, Nangaï, Alongoli son. Bino, moi et Loubou Nangaï, il y a 15 à 20 minutes, yango ici et Belli, spaghetti, naba, légumes na bino, donc ça veut dire légumes et Zali, poivron, il y a rouge, il y a vert, il y a jaune, na fromage na bino na mesa na bino. Il faut pas kozangisa aromate, donc il faut pas kozangisa aromate pour na koti e ba muto koza bezo suko ya kolia ba ko tia yango toujours na kati pour na epesa mwa goût moko ya kitoko na pesi bino non surtout balandi ya TV na bino ya mami na mamba Kivu di TV ba bon appétit esika bino surtout bozali tokomona na lisusu à la prochaine vidéo oyo na kote la bino ke nzambe na lola azala na bino a protégé mabota na bino a bate la bino ke Dieu vous bénisse. God bless you.
décédé plus.